Terme ya la police, nayebi ke bapolicier boza awa, bolandaka nga mingi, nasepelaka na bino makasi, mais tosala réforme mpo bazwi bana na bino akangokolo batie, bozwi bana na bino akalufungula batie, bana wana oza na bamatricule te, bakulu yango. Tosengi recensement ekota na la police. FARDC kutu discipline ezali, Shikata discipline ezali avec Chiko Kitambwe, avec Chiwewe. Merci beaucoup, Nzambe apambola bino. Discipline ezali, mais la police discipline eza te. Naloba, jour moko nazokende na Yinga, place oyo na Bandal, place ya courant wana, namoni policier moko atelemi, asali boye, nga nazoya boye, ale naleki, azosala boye. Nga nakanisaki asumbi, mpo namoni na se mikate mwamba, potopoto, babiki ezokweya, bapepsoda. Sikoyo natele, asumbi. Nalobi, natuni ye: "Papa policier, osumbi?" Alobi: "Te, nazobimisa biloko na ngai nazwaki na centre." Mwamba, mikate, pepsoda, cirage, eza chimie bombe. Na yango tolobi boye: l'heure est grave, l'heure a sonné, il y aura le grincement des dents, les têtes vont tomber. Massacre de Tingi-Tingi, c'est Kabi. Massacre de Makabola, c'est Kabi. Massacre de Kamona, c'est Kabi. Massacre de Bundu Congo, c'est Kabi. Fosse commune de Maluku, c'est Kabi. Massacre de Chébé, c'est Kabi. On avait calciné les combattants, c'est Kabi. Nazobakisa, moto abomaki Shaka Zulu, c'est Kabi. Ozinga nazalaki. Moto a créé guerre ya Ukraine na Russie, c'est Kabi. Parce qu'il avait vendu l'uranium. Uranium de Chonkolo. Bango na Moïse. Omoni ke Kabila aza kaka mutu mabe. Il veut créer la guerre mo. Yango nasengi na États-Unis. Bozwa Kabila, bozwa Moïse, bake. Moïse akomi te, nga na tiki. Ozalaki. Moto abomaki Diego Cao qui a découvert l'embouchure du fleuve du Congo, c'est Kabi. Zili nga nazalaki. Moto abomaki Defao, c'est Kabi. Dabe Mundabi ya Grand Hotel, Bob Mundabi, Kabi. Jacques Mbadu, Kabi. Moto abomaki Papa Wemba, Kabi. Oyebi histoire ya Papa Wemba? Papa Wemba azwaki avion ya Kibamvita, avion oyo babengi Kibamvi, akimi nango, ake na ezalaki na uranium. Uranium wana bapesi Papa Wemba: "Kende otikala Côte d'Ivoire na uranium." Ere sikoyo baza likolo, Amerika amoni satellite, emoni eloko, avion ezongenga. Badépêchaki John Kerry kokita. Avion ezokita kaka boye, mbala moko John Kerry akeya ye, atala boye, Wemba: "Attention, c'est pas moi, c'est pas moi, c'est Kabila." Papa Wemba balobi: "Mo vanda, tokosambisa yo." Ti lelo avion na biso ya Kipamvita wana eza na tarmac ya Côte d'Ivoire. Babotola biso na uranium na ka. Sikoyo totika Kabila, bokotuna ngo ngulu, akotuna meme akolela. Yango nalobi, boyoka ngai, élection ezali. Il y a des préalables. Par exemple. Préalable ya liboso, insécurité. Balingai babeta biso coup d'état. Toza nanu na kati ya recherche ya bato wana. Recherche wana kobeta 7 ans. Est-ce que bozolandanga bien? Toza nanu na kati ya recherche ya koluka bamii bacriminel oyo balinga baboma chef de l'État. Yango tolobi ekosala ata 7 ans ti 2028. Et puis il faut tosala recensement, toyeba qui est congolais. Moto akosalisa recensement eza Serge Bokuma, le DG. Motu nyonso oyebisa Serge Bokuma. Maintenant soki tosilisi, tozwi ONUP. ONUP wana eza organisation ya identification avec Jacques. Jacques Ilunga, Jacques Ilunga. Bakoidentifie motu nyonso azwa carte na ye. Biso nyonso na Congo toza baignorant, bafeneya. Ozokende kozwa banque na carte d'électeur, ozolakisa bato carte. Professeur Bocha, carte d'électeur uniquement pour les élections. Soki élection esili, ovoir na biso na Congo okomona Bochap carte d'électeur, Kinke Mulumba, Devos Kitoko. Eza soni te, Epenge na carte d'électeur. So il faut basala biso bacarte ya liputa oyo ya vert ya Mobutu Sese Seko. Tozosenga oyo ya Mobu po Mobutu azalaki bien. Mobutu abundaki guerre ya Moba 1, Moba 2, akitaki na terrain na Lubumbashi. Ngai namonaki alati training ya léopard. Yo ozokanisaka naza mwana moke, yo yebi ngai naza moko na ekole. Tobande koyemba: "Nous les pionniers du Zaïre, nous chantons allègrement. Nous sommes fiers d'être Zaïrois, nous sommes fiers d'être des militants, des militants engagés dans la rue." Makambo Kabila yebi yango. Betelenga maboko. Eske Kabila yebi yango? Na yango tolobi boye: Moïse Katumbi, c'est vous le vendeur d'uranium, vrai ou faux? Et voilà la conséquence. Ezali arme Satan, arme Satan 2 satanique. Mpo na yo Moïse, ocréer Satan motanique kuna. Alors bazwa ye akende kosilisa bitumba wa na Lwalaba. Natiki nano mwana mama, natiki yo Fifi Masu. Balobi désordre eza kuna makasi, tension ezali. Soki ngai nabeti yo, okobanda kolela ngai tia na se. Ozalaka pire ngai cintu eya mwana mame. Ngai nabwaka bato, naliaka na kobwaka, nakoyiba te. Soki nabwaki Jibe Mpia na Salvatore de la aza na France na nyongo te, mbala moko tutuka luti mon premier. Mama Nana na France, mama Nana na France alobi apesi bino mbote mi Nana we aza na France. Yebisa bato bazoluka ye, bakanga ye na France. Bainvestisseur nyonso, Tikosango Shima, Roger Luba, molobela Fati, combattant Roger, mama Nana ye wana na France. Bokita bino nyonso kobanda États-Unis te, bokutana mama na atangisa bino cohésion nationale na unité na Moluba, Moswahili, Mokongo, Beto na be. Ok, tolobi boye, tolobi boye: moi Jules Munyere, mon plus grand défaut est l'obstination. L'obstination, que veut dire l'obstination? Naya nazokende na bafrançais siko milai mpo bomonake nga mpe na tanga. L'obstination qui veut dire je vais défendre la cause du peuple congolais pour son bien-être. Betelanga maboko. Ah, le principal trait de mon caractère est la constance dans la poursuite de ce qui est juste. Nakolanda kaka juste. Na yango nalobi lokola nakolanda juste, Adel Kayimi okolo omata okita. D'ailleurs nasepeli, lobi nayoki Bahati Lukobo abengani nani, Adel Kayimbi na parti. Alobi lokola ozokela ngai te, sila abelela ngai na zando lo atikali sikoyo, atikali sikoyo IGF na justice balongola ye, mpo Bahati alongoli ye, asacrifier ye. Ngobila, toi aussi on doit te sacrifier. Ngobila topa Kasongo, tu dois laisser la ville. Batiela biso ata Cibangu, batiela biso ata Elvis, mpo Kasongo lanterele bato bazokufa. Yoka, nalingi na cité. Boyebi ke bamarabu bakoti ebele. Ekankar, chef ya maçonnerie eza yango. Bomoni bino bomibengaka bino bapasteur Mukuna, pasteur Kabunju Ales, pasteur voici l'homme. Kabunju Ales balukaka na potopoto. Ngonga yango oyo baluka na potopoto, bato bakufa. Kabunju Alesa, chef ya maçonnerie eza awa. Moto abengi ye Kabi yango, bozoyoka kote oyo 50 mort. Koto 20 mort, zala maye. Chef wa information lore azali awa. Baye kolia bato mpo bato balemba ke na Kongo babandi kolia. Bapasteur nyonso tosengi prière ya nation, Satan akende mosika. Tozala mayele na bana na bino. Tala bana na bino baminere ya basi bakomi bazozwa libele oyo bazomelisa mbwa ya moke. Tala mbwa sikoyo, soki mbwa ameli libele wana, sikoyo ngai na ye ani ye ani ye zela na bantu. Toza ba, nous sommes des professeurs sans tabou. Est-ce que vous comprenez ngai bien? Soki olingo nani kobanda na libele te. Lumbe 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 ah, ekoya. Eza français gratuit, sikoyo français. Lumbe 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 ah, ekoya. Voici le remaniement qui vient bientôt. Remaniement yango wana, boyokanga bien. Kobangaka te, totangaka na classe. Le civisme, vous êtes en train de prendre le civisme, le moral. Éducation là. À la vie. Na yango tolobi voici le remaniement. Dans quelques jours, j'ai même ma main coupée. Ministre ya portefeuille ozolo. Ministre Adel Kaindo ozolongwa. Ministre ya économie ozolongwa mpo na nini? Namonaki na décembre soso moko tala monene lisoko kota azobina, baboyi kolia ngai na décembre. Botala na réseau soso, soso azobina, bato alamuka bozoboya tolia soso, soso mpe azobina na réseau soso, bazangeli ngai bozotrouva mo normal. Tangila ibuloshi kuti nabo bakongolais babenga kuta misuni basokutanu matamba matamba mpe eza bien. Ministre ya transport ozolo oyoki na Ogefrem. Ogefrem lobi ezali ya kokanga baporte, ezali ya kokanga. Balobi départ ya ministre ya transport. Ogefrem balobi basengi départ ya ministre ya transport. Biso mpe awa tosengi ube tosengi akende akende. Ngai nazosenga mpo na nini bapesa bisa baétudiant ti lelo nano ebandi mosala te? Mpo na nini nyonso wana bozosala ralentir mpo mandat ya Tshisekedi ekende na kosila? Balobaki esalaki eloko te. Bobimisa babisi emema bato ofe. Bana Unikin bazosenga babisi, bana ISTA bazosenga babisi, babimisa babisi. Ministre ya travail alo, ministre ya travail alo. Mosala eza te na Congo. Mosala malonga eza kaka kokalinga maki. Basi bazokalinga maki, mibali bazomela gene na coin. Soki naleki na Paris Foot, soki naleki prezo prezo, naza prezo te, nalamuka 4 heures. Yo so omoni prezo, tozolamuka 4 heures. Prezo prezo, lelo nakopesa, lobi nakopesa, lobi nakolemba yo. Ministre de l'industrie folo, tozomona baindustrie te. Ministre de santé lo, ministre ya santé lo alongo bayebi na Kananga, soki na Tshikapa bana bazosumba makila lo nganda nshika. Ministre de l'enseignement supérieur Muhindo Nzangi lo na baministre nyonso bato natangi, nasengi na bino bokanga babagage na bino, bongisa deja bilamba mpo bozokee. Merci beaucoup na papa Aselo parce que alongoli colonel wana. Continue, parce que soko continue te okolo aliaka epa na yo te. Yo nde ministre intérieur, yo nde okosunga bi. Tolobi longola bango. Papa Aselo, tolingaka yo mi longola bango. Moto aza banda kotia bakala eza Kabunda. Kabunda aza kei. Moto abanda kotia Aselo bakali Kabu. D'ailleurs boyoki 145 véhicules oyo bapine bakangi yango na Lualaba ya Kabunda. Insécurité totale na Kasumbalesa. Kabundu abimi fakwa. Le président AI de l'UDPS intérimaire Fako. Yango ayaki awa naloba ta ya suka, naloba ta ya suka. Karolai oyo ezalaki 700 francs emati ekomi 1500. Siko ngai nasepela. Fumu Kimbangu alobaki profesi ya suka, alobi bato mwindu bakokoma mpe me mpombe yango ya Jibe Mpiana te, ya Salvatore ya yo te, mpombe yango ya Karola. To respecte Mfumu Kimbangu, bato bakomi pembe, bakomi ko se mesurer na Fatshi be mwa mai be le grand esprit be Zubwa Bilumbu be. Awa asengaki oyo nakende genou, mais ye aza entraîneur, chaque jour akendaka na terrain wayewaye, kende bapasalo basolo massage ata na cinquantenaire, moyibi monene. Biloko tobanda kobwa na FCC yango ezongi, toloba toloba te. Merci beaucoup na mokwa ntokolo mwa mai, parce que oza na diplomatie ya makasi. Balobi il est le premier diplomate du monde. Betela ye maboko. Merci. Na mama mambu maso, nayebisi yo, biso nde toza na ngwende, biso nde toza na ngwe, tokobanga te, biso nde tokoba po oyo babenga China Rambo, autorité morale Fatshi déjà komisa ye mwana po oyo ekoma soko fini na mandefu eleli, ofini na libumu eleli. Bato bazokoba koya, bazokoba koya seko. Omonaki Fatshi dimanche ayambaki Hector Balestro, UDPS viva. Wana aza nonce apostolique, aza lokola ambassadeur ya Vatican awa na Kinshasa. Ye nde mutu asolaka directement na pape, asololi na Fatshi par rapport ya préparation nde pape akoya na mois de juin. UDPS viva. Oyebi pape alobaki pape akoya a yango, nalobaki mutu na mutu aprépare kila. UDPS viva. Soko prépare kila te nde mokolo wana fanda danda. Biso mpe tokangi mwa bamona biso esengo te, esengo te. Nalobaki mokolo wana, ntango bino bozokoma na banderole, ngai na banderole te, likolo ya nzete. Ntango kaka avion ezokita, na gangaka ngila te te, nasali nini? Papolo papolo ambongo shole osidia eklesa peku. UDPS viva. Elakisi papu papa mbongo na shole babome eglise likolo ya mbo mpe papa kolongola bango mbala moko. Alors boyebi Fatshi azoyamba se koyamba, awuti kosala déclaration moko awa, alobi fin ya MONUSCO na RDC. Oyebi ntango olobi MONUSCO bakende, il faut déjà ozwa bamesure mosusu. Yango omoni Fatshi yombi alambaki déclaration ya Africom. Oyebi Africom elakisi commandement américain pour Afrique. Général wana oyo Fatshi ayambaki na nkombo ya général Aïda Tiboras, UDPS viva. Général Aïda Tiboras azali général oyo akomandaka Africom. Africom siège nango ezalaka na Allemagne, na niveau ya Stuttgart. Ayaki ye moko te, ayaki na vice ministre ya travail ya États-Unis d'Amérique na nkombo na ye madame Teyali. UDPS viva. Basololi na président de la République ndenge nini départ ya MONUSCO, il faut États-Unis bakita na armée na bango oyo tobengi Africom. UDPS viva. Nalobaki kombata ma eninganaka pamba te. Soki omoni bandeko wana ya Ensemble bazwi palpite mikolo oyo, comprendre makambo déjà eza likolo ya me. UDPS viva. Makambo déjà eza likolo ya me, yango bazwi palpite, parce que bolandi déjà, tolobaki awa, bato oyo babandaki kodécourager na loi ya Noël Tshiani, bose décourager te. Loi wana ezalaki carte joker. Fatshi atiaki yango na po ayebaki ntango oyo akosala nini yango, ntango yango oyo. C'est la raison olandi Francis Kalongo, olandi oyo ya pembe wana babengaka ye Olivier Kamitatu, alobi balingi bachange constitution. Soki tochange constitution eza mabe. UDPS viva. Ogangaka awa Kabila baokange mokolo nini? Obosani te ke eza na loi oyo batia protection ya ancien chef de l'État. Po loi wana balongola yango, il faut tosani. UDPS viva. Ogangaka awa ndenge nini agression ya Rwanda? Rwanda alukaka nini? Joka Rwanda mpe azalaka na article na ye na constitution na bi oyo eloba oyoka Fulai Sarkozy ayaka awa, il faut koluka mwa parti moko opesa ya bavoisin. Constitution wana il faut mpe tochange ya bato. Batu bazolinga changement ya constitution wana te, soki olandi baza kaka ba étranger. UDPS viva! Therese Makutu mutu apesi idée wana aza mutu ya UDPS te. Est-ce que Steve Mbikai aza mutu na biso? Bamata bakita bao wana na mois de mars awa likolo ya mesa ye. Yango na loi ya Noël Tcha. Nalobaki loi ya Noël Tchani wana ko négliger yango te, eza lokola masolo ya ndembo. Soit Noël Tchani coup de tête ya Tshimpulu, biso ba Congolais de père et de mère togangi Tshitunga. UDPS viva! Abaki awa pe Fatshi azo récupérer. Lobi lisusu a récupérer to a récupérer te? Quelque fengurume wana une partie ya société ezalaki mpo na ba chinois. To récupérer yango lo? UDPS viva! To récupérer yango lobi. La plupart ya ba politiciens oyo bazolela na gestion ya président de la République, soki olandi bien bazalaki na ba carré minier. Na minute oyo moyen bayiba lisusu abu prison oyo na kala UDPS viva! Prison oyo na kala ezalaka kaka mpo na ngai na yo pauvre. Lelo prison ya Makala ekomi ya bato nyonso. Kende kuna oyoka français ezobetama lokola oza na France, parce que ba PDG na ba ministre batondi kuna en désordre. Ekomi mpe na couloir oke boye kulu na tutani na PDG, esengo te, esengo te. UDPS viva! Alors combattant na minute oyo toza lisu likolo ya li, oyebi coup d'état wana ebombi makambo ebele, ebombi makambo ebele oyo erataki. Nayebisaki bino 48 hôtesses balongoli bango avant-hier na aéroport. UDPS viva! 48 hôtesses hôtesse na aéroport, bana basi or baza kaka la plupart ba roi. Omona hôtesse kitoko olobi oyo mwasi, mais pesa ye maki ya kobeta yango en désordre, mais akenda Ukraine te. UDPS viva! Alors combattant tolobaki mboko eza ya nza, ntango bazo renforcer kibosata na biso, tozo renforcer kibonza. Fatshi akobanga te, ata Russie aza na Satan de, Fatshi aza na Jésus de, tokabeti tokangi ya. Merci. UDPS viva! UDPS Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Correcteur News avec Yemoko Rachou. Rachou, la caramel, check.